Bien-aimé, topesi biso nyonso tumbote na nkombo na nkolo Yesu Masiya. Tokomi na ngonga na biso ya prière ya poko na lelo. Que Dieu vous bénisse. Nzambe akumbama, Nzambe azwa lokumu. Amen. Bien-aimé, avant toutes choses, tolingi to banda prière na biso. Biso toza banani, nous sommes une église charismatique, Pentecostal Universal Church. Toza Bézia na UK. Alors, notre église mère est allée située sur avenue de la Révolution numéro 218, dans la commune à Limité, quartier résidentiel, non loin à Kine Marché, là où se trouve notre père, le prophète Emmanuel Dodi, Yende Azakuna, Azokamba, Biso, Nyosoto. Alors, na français, Bengi, Biso, affranchi, ou balobi, église universelle, pentecôtiste, charismatique, Bengi, Biso, ministère, affront des affranchis. Amen. Alors, bien aimé, te kouten sou na po qu'on a lelo pour na ko prier ensemble, ko partager liloba. Alors, avant toutes les choses, to senga na ser na biso, Cécile, ayeba ko kamba biso epe na loyembo. Amen. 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 Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu we malamu, Nzambe, Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu we. Yesu bolingo, kolo bolingo, kolo bolingo, bolingo, kolo bolingo, kolo bolingo, kolo bolingo, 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 kolo bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, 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 Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu bolingo, kolo bolingo, kolo bolingo, kolo bolingo, bolingo, Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu, malamu. Nataleli moyinanga, nataleli moyinanga, Yesu yoza bolingo, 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 kolo, kolo, bolingo, kolo, bolingo, kolo, bolingo, bolingo, bolingo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe aza bolingo, Nzambe aza bikamwa, Nzambe akumbama, tobandi kotombola mingongo na biso, kopesa Nzambe wana merci pour na bolingo na yo alakisi devant biso. Depuis le matin jusqu'à ce moment, Nzambe abateli biso. Yango bien-aimé sike zali tombola mungongo banda kopesa Nzambe wana merci pour na bolingo na ye. Alléluia. Dieu de gloire, Dieu de paix. Les dieux qui ne suffit à jamais. Nzambe oza bolingo, Nzambe oza bikamwa, totomboli bo Nzambe na yo po ozali Nzambe malamu. Tikete bolingo na yo Nzambe zala manifeste dans nos vies. Voilà pourquoi nous nous présentons devant toi, Seigneur, car tu es notre Dieu. Le Dieu qui assiste, Seigneur, c'est toi. Merci pour la bolingo na yo nkolo na bomo na biso. Merci pour la bolingo na okati na bomo ya moko na moko. Kumbama na yo Nzambe. Netolama na yo le Dieu souverain. Netolama na yo Nzambe abongwanite. Netolama na yo mosungi akokamwa. Netolama na yo nkolo na bankolo. Merci pour ton amour, Seigneur. Merci pour ta grâce. Merci pour toutes bonnes choses, Seigneur, que tu es en train de tout puissant de nous abonner. Oh, Kolo Kumbama. Kolo Netolamana yo, Seigneur. Les princes de paix, Seigneur, c'est toi. Nzambo Zabolingo.
Mobateli malamu nkolo ezayo. Kumisama Seigneur Jésus. Kumisama les princes de paix. Kumisama les comparables. Tonetolio poza nzambe malamu. Tonetolio poza nzambe bikamwa. Zala élevé, zala exalté. Bien-aimé kumbama. Bien-aimé tombola mungongo na yo kumisa nzambe wana kumbama. Tombola mungongo na yo kumisa nzambe wana netolama. Kombola mungongo na yo nzambe wana zalokumu. Voilà pourquoi nous nous approchons auprès de ces dieux-là. Les dieux qui nous donnent la paix. Les dieux qui nous assistent, les dieux qui nous soutiennent. Kolo kumbama. Kolo netolama. Oza nzambe malamu. Merci pour ton amour, Seigneur, au milieu de nous. Merci, Seigneur de Dieu puissant, pour ta grâce au milieu de nous. Yango to liboso na yo nkolo. Bolingo na yo nzambe zala manifeste na bomo na moko na moko. Bolingo na yo zala manifeste, Seigneur, parmi nous ce soir. Nous voulons vivre de grandes choses dans nos vies. Nous voulons, Seigneur, que ta présence, Seigneur, puisse se manifester à chaque fois dans nos vies. Sois glorifié à perpétuer. Sois élevé parce que tu es souverain. Sois élevé parce que tu es notre Dieu. Notre appui, Seigneur, c'est toi. Nous t'exaltons, ô Seigneur Jésus. Nous t'exaltons, ô les princes de paix. Nzambe kumisama na yo. Merci pour la bolingo na yo, katina biso. Merci pour la bolingo na yo, nkolo au milieu de nous. Nzambe, merci. Tu es notre Dieu. Notre assistance, c'est toi. Kumisama nzambe. Letola malayo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Tu es Dieu. Merci pour la bolingo na yo, katina biso. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Kumisa manayo nkolo, netola manayo, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Bien-aimé, tozo poussa sous devant présence nzambe pour la posenga nzamba limisa masumu na biso. Loba nzambe limisa masumu na ngai. N'aie que je ne suis pas juste devant toi. Na kosenga nzamba limbisa masumu banda ko bondela tombola mungongo nzamba limbisa masumu na yo kolo to liboso na kosenga bolimbisi na masumu nzambe limbisa masumu nkolo yawe kolo limbisa masumu na biso tozobelela yo na poko na lelo. Seigneur, nous voulons, Seigneur, que tu puisses pardonner les péchés de ton peuple. Ce soir, Seigneur, nous nous approchons auprès de toi, ô Dieu. Nous voulons, Seigneur, que tu puisses nous pardonner de nos péchés. Pardonne les péchés de ton frère. Pardonne les péchés de ton peuple. Nzambe libota na yo nzambe basumuka ki Seigneur. Même na ba pensée. Ba oba kanisa ki nzambe ba yeba kite. Basala ki mabe. Yango te pa na yo nkolo. Olimbisa biso. Nzambe limbisa biso. Surtout que nous sommes des menteurs. Voilà pourquoi nous nous approchons auprès de toi. Pour demander pardon. Oh Dieu, aie pitié de nous, Seigneur, dans ta miséricorde, Seigneur. Laisse que, Seigneur, ta miséricorde, Seigneur, et à la partage nabiso. Kolo limbisa biso. Mawanayo nzambe. Tu es notre Dieu. Tikete mawanayo, Seigneur. Nous avons péché contre toi seul. Voilà pourquoi nous nous approchons auprès de toi pour te demander pardon. Limbisa biso. Limbisa biso. Longola mabe katina biso. Renouvelle toutes les bonnes choses dans nos vies. Pardonne les péchés de mes frères et sœurs. Onkolo. Tosengi bo limbisi. Nzambe limbisa masumu na moko na moko. Limbisa biso onkolo. Nous ne sommes pas justes devant toi. Voilà pourquoi nous nous approchons auprès de toi. Pour bako limbisa masumu. Soko limbisa te papa ezala nani akoki limbisa. Voilà toye pana yo onkolo limbisa. Limbisa biso Seigneur. Nzambo alimbisa kezayo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Les dieux incomparables. Les dieux sans pareil. Nzambe limbisa. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Merci, ô Père, pour le pardon des péchés. Merci, Seigneur, tu puissant, Seigneur, parce que tu as pardonné ton peuple. Ô Dieu, nous sommes nés, Seigneur, dans l'iniquité. Et nous avons été conçus, Seigneur, dans les péchés.
Voilà pourquoi nous nous approchons auprès de toi pour te demander pardon. Pardonnez-nous, Seigneur. Purifie-nous, Seigneur de Tout-Puissant, Seigneur. Lave-nous, Seigneur de Tout-Puissant, Seigneur. Oh, Seigneur, efface nos péchés. Efface, Seigneur, tout ce qui n'est pas de toi dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Zambi longola masumu na bomo na moko. Longola masumu. Limbisa masumu. Limbisa mabota. Limbisa masumu ya maboti na biso. Limbisa masumu ya bana. Limbisa masumu ya famille. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Nzamba limbisa kezayo. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Merci. Bien-aimés, sans plus tarder, nous sommes dans le livre d'Habakkuk. Habakkuk chapitre 3, à partir du verset 1er à 19. Prière d'Habakkuk, le prophète, sur le monde des complaintes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé, je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la, mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes noms, les saints viennent des mots des parents. Sa majesté couvre les cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme le cas de la lumière des rayons partent de sa main, la réside de sa force. Devant lui marche la peste, et la peste est sur ses traces. Il s'arrête, et de là il mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie, et les tentes du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'enflamme ta colère? Contre la mer que se répand ta fureur? Pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire, ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner cours aux fleuves. À ton aspect, les montagnes tremblent. Des torrents d'eau se précipitent. L'abîme fait attendre sa voix. Il lève ses mains en haut. Les soleils et la lune s'arrêtent dans l'air des mers. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur. Tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton nom. Tu brises les feux de la maison du méchant. Tu la détruis de fond à comble. Tu perces de tes traits la tête de ses chefs qui se précipitent comme la tempête pour me disperser, poussant des cris de joie, comme s'ils dévoraient déjà les malheureux dans les repères. Avec tes chevaux, tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu, et mes entrailles sont émues à cette voix. Mes lèvres frémissent, mes os se consument, et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple, car les figuiers ne férira pas, la vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Au chef des chantres, avec un ciment à cordes. Maranatha, Maranatha, Tobeteli Nzambe Maboko, Nzambe Akumbama, Nzambe Anetolama. Maintenant, nous allons implorer la présence du Saint-Esprit parmi nous ce soir. Belle la présence à Molimo Santo et Bakotambu Sabiso. Molimo Santo et Bakokamba Biso. Nous allons remplir non selon la chair, mais selon l'Esprit de Dieu. Voilà pourquoi Dr. Molimingongo, pour la kobondela, la présence du Saint-Esprit parmi nous, banda kobondela, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Oshaka yanda ya kurio bodo shende rebes. Kurianda raba shaka randa rabada. Reka sheka yenda riba. Cher Saint-Esprit de Dieu, nous venons auprès de toi, Seigneur. Nous voulons, Seigneur, que ta présence puisse se manifester parmi nous. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité, viens assister nous ce soir. Saint-Esprit, viens renouveler ta présence parmi nous. Saint-Esprit, manifeste-toi parmi ton peuple. Saint-Esprit, nous t'implorons. Nous voulons, Seigneur, que ta présence soit parmi nous.
dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. L'Esprit de la vérité, manifeste-toi, Seigneur, parmi ton peuple. Cher Saint-Esprit, nous voulons, Seigneur, que ta présence soit parmi nous. Ô Dieu, crée à moi un cœur pur, renouvelle à moi un esprit bien disposé. Ô Père, nous voulons, Seigneur, que ton esprit puisse nous conduire. Nous voulons marcher avec toi. Nous voulons être toujours avec toi. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, l'Esprit de Dieu, assiste-nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, l'Esprit de Dieu, assiste-nous. Père, nous voulons, Seigneur, que ta présence puisse nous accompagner. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, cher Saint-Esprit, tozobele la yo, napo kwa lelo, zala Seigneur au milieu de nous, cher Saint-Esprit, tozobele la yo, napo kwa lelo, laisse que ta présence, Seigneur, puisse se manifester parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe nanguya, tobele li présence ya molimo na yo, manifeste-toi, na kombo na nkolo Yesu, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité, assiste-nous, cher Saint-Esprit, kamba biso Seigneur, totambola na présence na yo, totambola na présence na yo, Nzambe ya batela, Nzambe ya sungaka, kamba biso par ton esprit, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, au nom de Jésus le Seigneur, ô cher Saint-Esprit, nous obéissons la présence na yo, l'Esprit de Dieu, conduis-nous à marcher avec toi, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, alléluia, gloire à toi Jésus, gloire à toi Jésus, gloire à toi l'agneau de Dieu, gloire à toi l'agneau de Dieu, alléluia, merci cher Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci cher Saint-Esprit, alléluia, nous obéissons la présence na yo, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, au nom puissant de Jésus le Seigneur, cher Saint-Esprit, tambwisa biso, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, alléluia, Nzambe, na pokwa na lelo, tobeli présence à molimo na yo, kamba biso, non selon ton tâche mais selon ton esprit, kamba biso, totambola na présence na yo, kamba biso, totambola mananguya na molimo na yo, kamba biso Seigneur, molimo na Nzambe, tambwisa biso, au nom puissant de Jésus, alléluia, Jésus, tozobondela, eke Nzambe, yeba kotambwisa biso, na présence na yo, na kombo na nkolo Yesu, ouvre les églises de cieux dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, alléluia, gloire à toi Seigneur, gloire à toi l'agneau, gloire à toi l'incomparable, na kombo na nkolo Yesu, alléluia, Nzambe tozobelela yo, Nzambe tozobelela yo, alléluia, Jésus, na kombo na nkolo Yesu, alléluia, oh Jésus, alléluia, amen, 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 bien-aimé, alléluia, alléluia, bien-aimé tozobondela, eke ba promesse ya Nzambe ba kokokisama na bomoi na biso. Nous sommes dans la semaine où il y a accomplissement et ba promesse. Belela Nzambe, loba Nzambe naza na besoin ba promesse na yo kokisama. Voilà pourquoi va te prier. Na nito emba nzembo ensemble. Zala concentré na présence ya Nzambe. Tozokobelela Nzambe kokisa ba promesse na ye na kati na bomoi na biso. Alors nous allons chanter ensemble avec moi. Belela ya koyoka e, belela koyoka, belela ya koyoka e, Nzambe akoyoka yo, belela Nzambe. Akoyoka e, belela akoyoka e, Jésus, belela kosala e. Belela kosala akosala rashaka yanda rabakuru bushindi akosala azanzamba bolingo. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Merci pour la bolingo la Nzambe.
Oh, Nkolo. Merci pour la bolingo na yo nzambe. Merci pour la. Banda kobondela nzambe wana alakisa bolingo na ye eke promesse na ye bilaka ekokisama na bomoi na ye. Bilaka na ye nzambe ekokisama na bomoi na yo. Nous sommes dans la semaine de la promesse ou de accomplissement ya bilaka. Yango tozobondela eke Seigneur l'accomplissement ya ba promesse na nos vies. J'ai pris, Seigneur, et que tu puisses accomplir les promesses dans la vie de mon frère. J'ai pris, Seigneur, et que tu puisses accomplir les promesses dans la vie de ma soeur. J'ai pris, Seigneur, et que les promesses, Seigneur, de tu puisses que tu as formulées dans nos vies puissent accomplir. Nzambe tozobele la yo. Nampo konalelo. Toyemniete nzambe. Ce qui tobele yoko yoka. Seigneur, nous venons auprès de toi, Seigneur, ce soir. Tozobele la l'accomplissement de la promesse, Seigneur, dans nos vies. Tozobele la l'accomplissement de la promesse dans nos vies. Nankombo nankolo Yesu. Nankombo nankolo Yesu. Kokisa bilaka na yo nzambe. Kokisa bilaka na yo na bomo na moko na moko. Kokisa bilaka na yo nzambe. Tozobele la promesse na yo. Tozobele la promesse na yo. Ekokisama dans nos vies. Nous obéissons la promesse d'ailleurs. Ekokisama dans nos vies. Tu as promis, Seigneur, que nous serrons la tête et non la queue. Tu nous as promis, Seigneur, que nous marcherons toujours la tête haute. Laisse que, Seigneur, ces promesses, Seigneur, et se réaliser, Seigneur, la bombe na biso. Laisse que, Seigneur, cette promesse, Seigneur, et se réaliser. Na libota la biso. Na kombo na nkolo Yesu. Tozobele la. Kokisa bilaka na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Bilaka na yo kokisama. Bilakana yo kokisama dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kokisa bilakana yo dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus. Laisse que Seigneur de tu puissant. Bilakana yo kokisama na bomo na biso. Na kombo na nkolo Yesu. Tobeli bilakana yo. Tobeli bilakana yo. E kokisama na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Kokisa bilakana yo. Kokisa bilakana yo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, we pray pour la bilakana yeko kisama. Na kombo na kolo Yesu. Today, Father, we are praying. Eke nzambe. Oko kisa bilakana yo. Na kombo na kolo Yesu. In the name of Jesus Christ. Kokisa bilakana yo dans nos vies. Kokisa bilakana yo, Seigneur, dans la vie de nos frères. Kokisa bilakana yo. Na kombo na kolo Yesu Masia. Na kombo na nkolo Yesu Masia. Nzambe papa yoko kisabilaka. Nzambo ako kisakabilaka. Nzambo ako kisakabilaka. Yango tozobelela yo. Na poko na lelo. Nzambe kokisabilaka. Kokisabilaka na bomo ya moko na moko. Kokisabilaka. Tobondeli yo nkolo. Kokisabilaka. Na kombo na nkolo Yesu. Tomona loboko na yo. Tomona bikama na yo. Tomona Seigneur de tu puisses ba merveille dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tobeleli Seigneur. Kokisabilaka na yo. Dans la vie de mon frère. Dans la vie de ma sœur. Kokisabilaka. Na kombo na nkolo Yesu. Yaka shaka yandara bakuru boshe. Tozobondela. Bilaka na yo kokisama. Na kombo na nkolo Yesu Masia. Na kombo na nkolo Yesu Masia. Kokisa bilaka yo. Kokisa bilaka yo. Na kombo na nkolo Yesu. Merci Jésus. Merci Jésus le Seigneur. Merci Jésus le Seigneur. Pozo kokisa bilaka. Nzambe asalaka. Merci pozo sala. Merci pozo sala. Kolo Seigneur. Kolingate ke nzambe. Toyo kisa masoni. Yangon kolo tozobelela. Na poko na lelo. Tozobelela yo. Parce que tu as dit dans sa parole, invoque-moi et je te répondrai. Seigneur de Dieu puissant, ce soir, nous sommes en train de t'invoquer. Seigneur, réponds, Seigneur de Dieu puissant à ton peuple. Réponds ton peuple. Parce que yo lobaki, papa yondo lobaki, Seigneur bilakana yoko kisama. Voilà pourquoi nazo bondela yo. Voilà pourquoi nazo bondela yo. Papa yo lobaki, bilakana yoko kisama. Yango nazo bondela yo na poko na lelo. Yango nazo bondela yo na poko lelo. Eke bilakana yo, eko kisama. Na bomo ina moko na moko. Eke kibilakana yo, eko kisama. Dans nos vies, eke bilakana yo, eko kisama. Dans ma vie, Seigneur, eke bilakana yo, eko kisama. Dans la vie de mon frère, eke bilakana yo, eko kisama. Dans la vie de ma sœur, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Yakashaka yandarabakorobo shete. Oh Père, nous prions Seigneur, eke bilakana yo, eko kisama dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Père, je crois avec une ferme assurance
que tu ne permettras pas, Seigneur, que le diable puisse nous vaincre, que tu ne permettras pas, Seigneur, que l'ennemi puisse nous vaincre. Voilà pourquoi tu nous as donné cette parole, car nous croyons avec une ferme assurance et que la parole, Seigneur, que tu nous donnes est une arme efficace. Yango tozo bombe la yo, na pokwa lelo. Kokisa bilaka na yo, na bomo ya moko na moko, na kombo na kolo Yesu, na kombo na kolo Yesu. Tobeleli yo nzambe, tobeleli yo nzambe, nzambe papa tobeleli yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, dans le nom puissant de Jésus. Kokisa bilaka, oh kolo, toyeko bonde la yo, bilaka na yo kokisama, na bomo na moko, tozo bonde la yo, bilaka na yo kokisama, tozo bonde la yo, bilaka na yo kokisama, kokisa bilaka, longola sene libota na ona bohum, longola libota na ona bolum, longola libota na ona bohum, longola libota na ona ba malédiction, longola libota na yo Seigneur, c'est par la prière, oh Père Seigneur, que nous allons vaincre, Seigneur. Voilà pourquoi, Seigneur, tu nous as donné ta parole, Seigneur, qui est une arme efficace. Et nous banayons, Seigneur, et zabibundeli, yango na zobondela, na neko moko na moko, toye bakolonga bitumbo, na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Amen, amen, amen. Bien-aimé yoka. Élie, yoka. Élie devant les prophètes de Baal. Et ça là qui li kambu, ya, donc, nana kolonga, nan zambe, na monguna, qui va gagner? Alors, Élie étant que prophète de l'Éternel, il avait compris le jeu. La nanga malamu, Élie avait compris le jeu. Abili kambu yo nazana ngona ba prophète de Baal oyo. Ezali kambu oyo, il faut te offrir nzambe loko moko ya malamu. Élie avec la sagesse de Dieu qu'il avait, alobi boye. Bino lokola boza 800 personnes. Bona nangala bokebi malam. Bino lokola boza 800 personnes. Bobimisa toro moko alengai pe nako bimisa toro moko. Amen. Sinon na ndenge ya mokili tozomona lokola ke bakokani moko. Bongo te. Alors bango 800 babimisi toro moko. Eli paye moko na part na ye abimisi toro mboko. Et ça liwana. Parce que c'est Élie. Le quoi c'est qu'il a nzambe, c'est lui qui commandait. Alors bon ça va. Bobanda prière. Bobé la nzambe na bino. Babandi pe prière na bango. Ben aimé la zoe bisho loko moko. Soki ba prophète de Baal. Ba yeba ke nzambe na bango asala kate. Banga ba prier te. Parce qu'il savait nzambe na bango pe asalaka. Mais ba yeba ki te likambasa bola nanga très bien. Babandi ko prier. Lorsque babandi ko prier, bazui réponse te. Nzamba kitite nzamba salite. Alors Élie, c'est lui qui avait les commandes maintenant. Aïe, abandi ko bondela. Bien aimé. Et comment matin la Bible, mais j'aimerais vous dire, Élie abandi ko bondela. Lorsqu'il priait, alors nzambe koyok sanga son était devant les prophètes de Baal oyo. Tala bango 800 personnes. Ba memeli yo kaka toro moko tous les 800. Mais ngai moko une personne na beti toro moko. Donc Nzambe koyoki sanga sonite. Voilà pourquoi Nzambe na liloba wana atali 800 personnes mobimba ba bimisi toro moko bien aimé. Et ngolo bake ata Nzamba ngo. Atali bato baza 800 bimisi ka moko. Siko mutu aza moko abimisi pe moko bo sanga na bino. Siko soki Elias alita bazakata 10 lokwa ba Eli. Banga bimisa 10 toro. Mais bien boza 800 boye na moko. Nzamba saki na droit ko sala te. Alléluia. Bien mais je vous dis il y a des choses oyo mona ke il faut kolinga nzambe donc mona pena ke no ozaye. Voilà pourquoi à chaque fois lorsqu'il y a question d'offrir et pas la nzambe linga ozala liste les akalakati. S'il s'agit à koluka ke au bimata les premiers, bima les premiers, même pas les premiers, mais ça a quelque chose kaka pombo na ezala parce que tu es en train d'offrir à Dieu et nzambe akoyoka akomona offrande na yo et il fera des choses de ta vie. Amen. Élie avait réussi la bataille parce qu'il avait compris le jeu à l'obi hein tala bino na nebo za groupe wana boya na toro moko. Ngai pe na kopesa toro moko. Bayeba kite zalaki piège. Amen. Bayeba kite zalaki piège. Devant et pas dans nzambe, tant que comme il kambu ya ba sacrifice.
Et c'est il faut payer le bien. Voilà mon que même les bandeli, Nzambe ayoka qui a fait pela qui na offrande d'Abel qui a Caïn. Alléluia. Parce qu'Abel a fait ce qu'on fait avec un cœur ouvert. Voilà pourquoi à ce moment, lorsque Togoyamba prophète lobby étant que ange de l'Éternel, linga opesa yambaye avec un cœur donc plein de joie. Donc, Luka o nyonso kozala ngo pesi na joie nyonso tout. Et loba nzambe. Na ebi que j'ai des situations difficiles. Na zana ngote. O ngala zana ngo nzambe na tche yango. Pona yamba ange na yo. Po babilaka na yo kokisama. Mais j'ai dit des choses à connaissance des causes. Eli a muta prière. Eli atali ba prophète de Baal oyo basape bata ba prier nzambe pa yo karabango mais non karabango na ba offrande parce que ezala batu mususu même la Bible lobby dans les dernières minutes vous allez voir l'antichrist que lorsqu'il viendra dans ce monde et lokaliboso ko empêcher batu ba pesa ba sacrifice na ba offrande té. Alléluia. Ayebike tanga ko yebisa bango comme vous êtes nombreux boya na toro moko ekosimba te ko benda nango pe mindondo et puis alinga ki peta yebisa bango pesa ta de parce que ba olekaye abibilo tubo ya kana moko ba sepeli ba yebite ke ezake chèque mobimba 800 personnes bobimisi ata bino moko nzamba zalaki na raison sala te pona bango yoka prier na bango te amen. Voilà pourquoi nazo bonde la nzambe ayeba ko kotisa biso l'esprit de lit dans nos vies. Toyeba ko se sacrifier pour l'avancement de l'œuvre de Dieu. Ce qu'on comprend de pourquoi ces prophètes avaient la puissance, okoyeba ndeni noko sala pour annoncer la nzambe avec amour, avec humilité, avec tout ce dons que tu as. Alléluia. Je te demande pas que de donner au-delà, mais je te dis avec un esprit d'amour, ce que tu as avec un esprit d'amour. Au saliango, nzamba kokorisa bilaka nao. Et voilà pourquoi tozobonda loba nzambe pesa ngai esprit à Eli. Pesa ngai esprit à Eli. Nazo esprit Ali, naeba Seigneur kozwa sagesse pe intelligence. Ndenge Eli a vaincre qui ba prophète de Baal. Ngai pelelo, nazo vaincre ba prophète de Baal. Ba ennemi nyoso to ba denga chaka vinanga. Ba to no si baluka nga na avancer te. Nzambe, ndenge na koyamba mosako lilobi. Nazo linga biloko na no suye ba kokoya. Obandi ko bondela dans le nom de Jésus, banda ko bondela. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia, korianda da basheke. Père, nous prions Seigneur. Et que Seigneur, Élie avait vaincu Seigneur 800 prophètes de Baal. Et que ce soir, nous allons vaincre. Nous avons nombre de prophètes de Baal qui ont dérangé la vie. Nous avons nombre de banguno ne dérange pas. Nous allons vaincre bango. À cause de la miséricorde de Dieu. Nous allons vaincre Seigneur. Toutes les œuvres du diable. Nous allons vaincre Seigneur. Ba plan aussi à mon goût dans ma vie. Nous allons vaincre Seigneur tous les blocages dans ma vie. Nous allons vaincre Seigneur tout esprit. Oh Nzambe, ils ont freiné vie nangai. Tout esprit, oh Nzambe, ils ont freiné bon moi nangai. Tout esprit, oh Nzambe, ils ont lukangana kende libosote. Nzambe, na poko la lelo, na zobele la yo. Esprit a Élie kota kati na bomo inanga. Naeba comment offrir à l'Éternel. Naeba comment offrir à l'Éternel. Natamo non selon la chair mais selon son esprit. Voilà pourquoi José Bondela avec mes frères et sœurs, toyeba nkolo, koyeba Seigneur ko se sacrifier pour ton œuvre. Voilà pourquoi, merci Seigneur de Tout-Puissant, pour l'accomplissement Seigneur de ta parole dans nos vies, pour l'accomplissement Seigneur des promesses dans nos vies, pour l'accomplissement Seigneur de merveilles dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, l'accomplissement Seigneur des merveilles de la parole, et s'accomplit dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, accomplis Seigneur promesse na yo. D'abord moi inabiso. Accomplis promesse na yo. D'abord moi inabiso. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Accomplis promesse na yo. Dans la vie de mon frère. Accomplis promesse na yo. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Tozo bondela. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Gloire à toi Jésus. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé. Bien-aimé, nous allons prier les uns les autres. Tobandie par notre sœur Cécile Nzumba. Tombola mungongo na obanda ko bonde la basena Nzambe
Sala ya minene pona sere na biso Cécile Nzumba. Bandako bondela. Promesse de bonnes choses dans sa vie. Bondela Nzambe abatela ye. Nzambe abatela libota na ye. Nzambe abatela onyo sazo sala. Et que ba promesse na ye ekokisama na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi l'agneau de Dieu. Je suis en train de recommander Cécile Nzumba entre tes saintes mains. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde. Natiki Cécile maboko na ye. Nzambo ya batelaka. Nzambo asungaka. Nzambo akangolaka. Père, j'ai pris Seigneur. Et que les promesses Seigneur de tu puissant Seigneur. Que tu as promis Seigneur dans sa vie. Puissent se réaliser dans le nom puissant de Jésus. Nzambe papa. Accomplis ma promesse na ye na bomo na yo. Dans le nom puissant de Jésus. Et là, c'est de Dieu puissant, Seigneur, accueilli, Seigneur, l'homme étant que prophète. Et maintenant, demain, elle accueillera l'homme étant que ange. Si quelqu'un koloko qui sa promesse na yo na kati na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo, koki sa ba besoin na ye nzam. Na kombo na kolo Yesu. Nous avons l'ange, Seigneur, de Dieu puissant que nous sommes en train de voir. Nzambe, koki sa ba besoin na ye na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus. Si quelqu'un kolo nzambe, o sala na kati mbomo na Cécile Nzumba. Nzambe amona loboko na yo. Nzambe amona bikamo na yo. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci Seigneur de Tout-Puissant d'avoir accompli de grandes choses dans sa vie. Au nom de Jésus le Seigneur. Nzambe na kumisio, Nzambe na netolio, mimonisa na bomo na ye, na kombo na kolo Yesu, na zobondela. Et que Seigneur, na 2025 oyo, et que Seigneur ma sœur, aïbako expérimenter de bonnes choses dans sa vie. Et que Père, tu puisses éclairer les chemins, Seigneur de Tout-Puissant dans sa vie. Éclaire les chemins dans sa vie. Accomplis, Seigneur de Tout-Puissant, Seigneur, ses promesses dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Kolo nanguyanko na bikamwa, na bondeli, pona Cécile Nzumba, kolo Seigneur, kokisa bilakana yo na bomo na ye, bilakana yo kokisama, bilakana yo kokisama, Nzambe nanguya, Nzambe tata, na zobondela yo, kokisa bilakana yo, e paya na biso Cécile Nzumba, bilakana yo kokisama, oh nkolo, dozobondela yo Nzambe, kokisa biloka, Nzambe olobaki, bilakana yo kokisama na bomo na biso, yango nkolo, na lingete bilakana yo nkolo, kokisama na bomo ya Cécile Nzumba, bilakana yo kokisama, na kombo na nkolo Yesu, alléluia, gloire à toi Jésus, amen, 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 bien-aimé, amen, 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 bien-aimé, tozobondela pour notre frère Fafa Wangata. Le bandiko bonda pour notre frère Fafa Wangata. Le bama lo mama lamu pour notre frère Fafa Wangata. Le ban Nzambe akokisa ba promesse na ye na kati na bomo na ye. Et que libota neza na kimia. To bandiko tombola mingongo na biso. Bondola pour notre frère Fafa Wangata. In the name of Jesus Christ. Koria shaka yandaraba koribu. Yende rebe shaka yandaraba. Karianda shakaraba. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya. Natiki Fafa Wangata na maboko na yo. Nzambo ya batela. Nzambo ya sungaka. Nzambo asala kaminene na bomo na bate. Kolo na nguyanko na bikamo. Na beleli. Eke nzambe. Osala minene na kati na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, j'ai pris Seigneur de Tout-Puissant. Élie devant les prophètes de Baal, Seigneur. Il avait prié. Et il avait offert quelque chose de Tout-Puissant, Seigneur, que le monde ne connaît pas. Et que le monde n'a pas compris devant 800 prophètes de Baal. Comment il avait gagné la bataille. C'est en offrant, Seigneur, de bonnes choses. Et voilà pourquoi, ce soir, on a recommandé mon frère Fafa Wangata Maboko na yo. Nzambe, l'esprit de lié kota kati na bomo na ye. Nazo bonde là. Et que l'esprit de lié kota la kati na baye. Père, j'ai pris, Seigneur, et que l'esprit de notre Père, les prophètes Emmanuel Doti, et ba kota la kati na notre frère Fafa Wangata. Nzambe papa, tambisaye, Nzambe papa, Batolaye, et que bitumba ya butu pe la moï nzambe bako bundela. Père, laisse que c'est de Dieu puissant, que tu puisses ouvrir les églises des cieux, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh nzambe malam, nzambe bikamwa, bolingo na yo ezala manifeste, na kati na Fafa Wangata, in the name of Jesus Christ.
Kolo tozobondela yo. Bilaka na yo kokisa manzambe tozobondela. Kolo tobondeli. Kokisa bilaka na yo. Na kati na bomo ya papa wangata. Kolo natiki libota la emo bimba na maboko na yo. Natiki mwasi na maboko na yo. Natiki bana na maboko na yo. Nzambo abatela. Nzambo asungaka. Tu as dit dans ta parole, laissez les enfants venir à moi. Kolo, bana mon frère papa wangata na maboko na yo. Nzambo abatela kabango. Nzambo asungaka. Pesa bango maele. Eke nzambe batanga ba classe malam. Pesa bango maele. Ouvrez les églises de ciel dans leur vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo tobondeli. Na kombo na kolo Yesu. Merci de l'avoir assisté. Merci d'avoir ouvert les églises de ciel dans sa vie. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Je déclare et je confesse au nom de Jésus. Merci pour la paix dans sa vie. Au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Amen, amen, amen. Amen. Zambi. Amen, amen. Tozo bonne la pour notre sœur Espérance Maï. Tozo bonne la pour notre sœur Espérance Maï. Banakolo baba bonne chose pour notre sœur Espérance. La combo na kolo Yesu. Natiki Espérance na maboko na yo. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, pour l'autozo bondela, et que Seigneur, notre sœur Espérance Maï, Nzambo Batelaye, et que Seigneur de gloire, merci pour les sacrifices, Seigneur, qu'elle est en train de faire, Seigneur, pour ton œuvre, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Kolo Nanguyan Konabikam, Seigneur, Élie, Seigneur de Tout-Puissant, devant les prophètes de Baal, il avait sacrifié, Seigneur de Tout-Puissant, un taureau, Seigneur, Nzambe Papa, notre sœur, Seigneur, il s'est sacrifié, Seigneur, pour ton œuvre. Yango nazo bondela. Kolo kokisa, Seigneur. Ba promesse na yo, Seigneur, dans sa vie. Et que bilaka na yo kokisa mlabo moya Espérance Maï. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Kokisa bilaka na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya, nzambe na bikamo. Nazo bondela. Natiki bana enyo sino maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nazo tika, Seigneur. Destiné, Seigneur, dans la vie, Seigneur, de Tout-Puissant de mon Dieu. Oh Père de gloire, je suis en train de recommander les corps de destinée au Seigneur Jésus. Je suis en train de recommander les sons de destinée au Seigneur Dieu. Je suis en train, oh Dieu de gloire, de recommander l'âme, Seigneur, de destinée au Seigneur notre Dieu. Je recommande l'esprit de destinée au Seigneur Dieu éternel. Père, je confie, Seigneur, les souffles de vie de destinée entre tes mains. Je confie, oh Dieu, ces veines entre tes mains. Je confie, oh Seigneur, les artères, Seigneur, de destinée entre tes mains. Je confie, Seigneur, je confie ses os. Je confie, Seigneur, sa peau. Au nom puissant de Jésus, le Seigneur, je suis en train de confier, Seigneur, les cerveaux, Seigneur, et la moelle, Seigneur, de Tout-Puissant de destinée. Au Seigneur, notre Dieu protecteur. Au nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe nanguya. Natikibane nyosino maboko na yo. Tolo nanguya kona bikama. Nazo planté la croix de Jésus-Christ. Na kati na chambre na bangonyos. Na kombo na kolo Yesu. Merci d'avoir protégé ses enfants. Merci d'avoir protégé sa famille. Au nom de Jésus, le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tozo bom de la pour notre sœur Nabiso Nathalie. Banda ko bonde la pour maman Nathalie. Banzambe batela nzambe kangola nzambe longola mabe kati na mwana ye. Do baba bonne chose pour la maman Nathalie to tombo mingongo na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Nzambe tozo belela yo Seigneur. Na poko na lelo. Totiki maman Nathalie na maboko na yo. Na kombo na kolo Yesu. Les dieux souverains, les dieux qui assistent, les dieux qui ne suffit à jamais. Père de gloire, na bondeli. Eke mbulo yo nkolo. Yo nzambo sala ba grande chose dans sa vie. Nazo sambela. Loboko na yo nzambe. Ezala manifeste Seigneur dans sa vie. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. La bonne main de Jésus-Christ. Et bako clairer banzela na ye. La bonne main du Seigneur notre Dieu. Et bako clairer bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambo abatela. Nzambo ayo kaka. Kolo tozobele la yo. Na poko alelo. Totiki na tena maboko na yo. Nzambe batela ye. Nzambe lève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh nkolo nanguya. Kolo nabikamwa. Totiki na tena maboko na yo. Nzambe zala manifeste. Au nom puissant de Jésus. Je suis en train de recommander au Père les corps de Nathalie au Seigneur Jésus. Je recommande, Seigneur, les sangs de Nathalie au Seigneur Dieu.
Je recommande son âme au Seigneur notre Dieu. Je recommande l'esprit de Nathalie au Seigneur Dieu éternel. Je confie son souffle de vie, Seigneur, entre tes saintes mains. Je confie, Seigneur de Tout-Puissant, ses veines entre tes saintes mains. Je confie, ô Dieu, Seigneur, les artères de Nathalie entre tes mains. Je confie, ô Père de bonté, Seigneur, je confie, Seigneur, ses os. Je confie sa peau. Je confie, Seigneur, de Tout-Puissant, son cerveau et sa moelle. Ô Seigneur, notre Dieu protecteur. Voilà pourquoi ce soir, là. Pona mama Nathalie, koloto pona tena tena maboko na yo. Nzambe batela ye, Nzambe kangola ye, Nzambe sunga, Nzambe longona mabe kati na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, au nom de Jésus le Seigneur, kolona sambeli, loboko na yo yanguya. Ebako batela ye, na sambeli, que tu puisses expérimenter la puissance de Dieu dans ta vie. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, Nazo Sambela, et que maman Nathalie a expérimenté la puissance du Dieu puissant dans sa vie. Dans le nom puissant de Dieu. Oh Nzambe, Nzambo a pesa kabomoyi, pesa ebomoyi. Laisse que la vie, Seigneur, puisse régner dans sa vie. Aebako joie vie. Oh Batubaloba Nzambe, et en effet dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Amen, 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 amen. Bien-aimé, tozobom de la pour notre sœur Gisèle Katumbi. Banda koloba maloba malamu pour Gisèle Katumbi. Totomboli mingongo na biso bandiko bondala. In the name of Jesus Christ, Father, I'm praying. In the name of Jesus. I recommend ma sœur Seigneur Gisèle Katumbi na maboko nayo. Nzambe natiki libota na imo bimana maboko nayo. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambo za malamu. Laisse que Seigneur de Tout-Puissant. Les promesses, Seigneur de Tout-Puissant, Seigneur, que tu as promis dans sa vie puissent se réaliser. Dans le nom puissant de Jésus. Kolo tozobom de la yo. Bilakana yo kokisama na bomo inaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na zobom de la. Bilakana yo kokisama. Na kombo na nkolo Yesu. Kokisa bilakana yo na bomo ina Gisèle. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Na zobom de la. Kokisa bilakana yo. Na kombo na nkolo Yesu. Kokisa bilakana yo. Na bomo ina Gisèle. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh nkolo na nguya. Kolo na bikamwa. Tozobondela et que bilakana eko kisama na bomo inaye dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Père de gloire, Père de miséricorde. Nzambe na sambeli et que le boko na oyanguya ezala manifeste dans sa vie. Na sambeli et que 2025 oyo qu'elle puisse expérimenter de bonnes choses dans sa vie. Et que Seigneur, ta main puisse éclairer Seigneur son chemin. Et si ka Seigneur ezala ki molili, et bakozala éclairer dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Et que 2025 oyo, libota Seigneur de Tout-Puissant Gisèle, bafungwama, et que bazala éclairer, et que Seigneur de Tout-Puissant, leurs promesses ezala réaliser dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya nzambe na bikama, na tombo loboko nanga, batambola la tête haute, et que Seigneur de Tout-Puissant, opesa bango force, opesa bango puissance, opesa bango makasi, opesa bango Seigneur de Tout-Puissant victoire dans toutes les situations en tout lieu. Parce que Seigneur de Tout-Puissant, nous marchons de victoire en victoire. Nous marchons de gloire en gloire. Voilà pourquoi, Seigneur, Nazobondela, et que la famille de Gisèle Katumbi, Batambola de victoire en victoire. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci d'avoir ouvert les églises de Dieu dans leur vie. Au nom de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur. Élie devant les prophètes de Baal. Il avait vaincu, Seigneur de Tout-Puissant, les prophètes de Baal. Seigneur, à cause de Tout-Puissant, Seigneur. Oh, nkolo Seigneur, de la sacrifice Seigneur roi salak. Nzambe papa, talaba sacrifice bano basala. Na komo na kolo Yesu. À cause Seigneur de ces sacrifices, Nzambe ba promesse na yo. Eko kisama na bomo na bango. Na komo na kolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimé, tozobonde la pour notre frère Serge. Tozobonde la pour notre frère Serge. Tombola mungongo na yo, bandako bonde la. Le Baba grande chose na bomone. In the name of Jesus, Father, I'm praying for my brother Serge. In the name of Jesus, Père, j'ai prié Seigneur, et que tu puisses ouvrir les églises de Dieu dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolonanguya encore na bikama, natiki Serge na maboko na yo. I recommend Serge into your hands. Pray, I pray
Et que Seigneur, your blessing puisse abonder Seigneur sa vie. I pray for your blessing in the name of Jesus Christ. I pray for the blessing in the name of Jesus Christ. Father, you are the one who bless. You are the one who give everything. In the name of Jesus Christ, I'm praying. Open the door, Seigneur, in the name of Jesus. Open the door, Seigneur, in his life. In the name of Jesus. Father, I'm praying. Let your peace, let your power be manifest in the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray for your power be manifest, Seigneur, in Serge. In the name of Jesus, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe Nanguya, je recommande Seigneur le corps de Serge au Seigneur Jésus. Je recommande Seigneur les sangs de Serge au Seigneur Dieu protecteur. Je recommande Père l'âme de Serge au Seigneur notre Dieu. Je recommande Seigneur l'esprit de Serge au Seigneur Dieu éternel. Je suis en train de confier Seigneur les souffles de vie de Serge entre tes saintes mains, ô Père. J'ai pris Seigneur et que ces veines Seigneur puissent Seigneur de Dieu puisse être en toi. Père, je recommande Seigneur les artères de Serge entre tes mains. Je recommande Seigneur entre tes mains. Je recommande, ô Dieu de gloire, ses os, ce Seigneur. Je recommande sa peau, Seigneur, au Seigneur Dieu protecteur. Je recommande les cerveaux de Serge. Je recommande Samuel, au Seigneur notre Dieu protecteur. In the name of Jesus Christ. Father, I'm praying for the promise of God to be manifest in his life. In the name of Jesus. Nazobondela, promesse Yanzame, et s'accomplit dans mon Serge, dans le nom puissant de Jésus. Laisse que Seigneur de Dieu puissant, notre frère Seigneur, as Allah powerful. I'm praying for the power of God be manifest in his name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Koria shaka yandari bashenda. Nazobomnela. Et que la présence de la main de Dieu les a la manifeste. Nabomona Serge. Nakomona Yesu. Nakomona Yesu. Merci Seigneur de l'avoir assisté. Merci Seigneur de l'avoir assisté. Na beaucoup Seigneur. Oh, nous sous Seigneur et montagne. Qui est-il grande montagne dans la vie de Serge? Tu seras aplani ce soir. Nazoko aplani. Ba montagne nyonso. Na katra wa mwana Serge. Ekweya. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Ba montagne tu ekweya. In the name of Jesus Christ. Toria ba shende rabaz. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Bien-aimé, tozobonde la pour notre frère, notre sœur Philomène Héréditch. Lobala nzambe bakobatela ye. Loba malamu pour notre sœur Philo. Totomboli mingongo na komo na kolo Yesu. Nzambe tochiki Philo na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Soutiens notre sœur Philo Héréditch. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambo abatela. Nzambo asungaka. Nzambe na nguya Seigneur. Nous prions Seigneur ce jour-là Seigneur. Et Seigneur de Dieu puissant. Tu t'es manifesté Seigneur devant Seigneur. Oh nkolo Seigneur. Élie devant les prophètes de Baal nkolo. Nzambo mimoni samaki. Yango nkolo nazobondela. Seigneur. Et que Seigneur devant les prophètes de Baal, Seigneur, et que notre sœur Seigneur Philo, Azala victorieuse, dans le nom puissant de Jésus, et que les sacrifices Seigneur de Dieu puissant qu'elle est en train de faire, et que Nzambe Papa Yobako Futaye, Azwa victoire na Seigneur, parce que Nzambe Seigneur, elle avait ce Dieu puissant accueilli Seigneur ton serviteur Seigneur Dieu puissant dans la chair. Et maintenant elle va accueillir ton ange Seigneur Dieu puissant. Laisse que Seigneur Dieu puissant. Okokisabila kanayo. Nabomo inaye. Na kombo na kolo aussi. Nazobondela. Eke bilakana yo kokisama. Kolo na bondeli. Bilakana yo kokisama na bomo na filo. Na kombo na kolo yes. Kokisabila kana yo. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe na bondeli. Eke Seigneur. Toutes les œuvres de l'ennemi. Dans sa vie. Et à la nulle et sans effet. Toutes les montagnes. Aux eaux dérangées vinaillées. Et à la aplanie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Qui est-il grande montagne dans la vie de Philomène? Qui est-il grande montagne dans la vie de Philomène? Tu seras aplani au nom puissant de Jésus. Parce que Dieu est au contrôle de toutes les choses. Nakombo nankolo Yesu. Merci Seigneur Dieu puissant pour ton amour. Merci pour ta grâce. Merci pour ta puissance dans sa vie. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé,
tozobondela pour notre frère Joseph Bombolo bandako loba malomala pour notre frère Joseph Bombolo totomboli mingongo la kombo na kolo Yesu nzambe tozobondela totiki Joseph Bombolo na maboko na yo na kombo na kolo Yesu Père Élie devant les prophètes de Baal Seigneur il avait vaincu les prophètes de Baal Seigneur de type sacro de la sacrifice. Voilà pourquoi Seigneur ce soir natiki Joseph Bombolo na maboko na yo nzambo asunga nzambo abatela continuez à combattre dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Battez à notre frère Joseph Bombolo. Na kombo na nkolo Yesu. Zambe Seigneur battez la na kombo na nkolo Yesu. Longolo nyosha mabe na bomo na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Zambe na sambeli na 2025 oyo que mon frère Joseph a expérimenté ma bonne chose dans sa vie. Et que mon frère Joseph a Seigneur m'a porté fourrement. Et que Seigneur de gloire, tu puisses éclairer Seigneur ce chemin. Et si quand mon lit les alaki, Nzambe éclairer en haut. Et si quand Seigneur de tu puissant, oh passe zalaki nzambe koti sabisengo na kombo na nkolo Yesu na sambeli loboko na o Seigneur yanguya e bako simba bomo inaye loboko na o yanguya nzambe e bako simba tout ce qu'il est en train de faire nzambe na sambeli et que ta main puissante et à la manifeste de la vie c'est de mon frère Joseph Bombolo na kombo na nkolo Yesu na kombo na nkolo Yesu les dieux qui donnent la force les dieux qui donnent la force pesa e makasi Aeba Seigneur ko simba nzambe papa bilaka na yo ekokisama na bomo na ye nzambe na zobondela bilaka na yo ekokisama na kombo na nkolo Yesu papa yondo lobaki nzambe tata yo lobaki bilaka na yo ekokisama na bomo na biso yango na zobondela yondo lobaki papa bilaka na yo ekokisama na bomo ya Joseph Bombolo kokisa bilaka na yo na kati na bomo na ye na kombo na nkolo Yesu les dieux qui assistent les dieux qui soutiennent bilaka na yo ekokisama in the name of Jesus Christ na bondeli nzambe bilaka na yo ekokisama na kombo na nkolo Yesu. Alléluia alléluia. Bien-aimé, tozobondela pour notre sœur Alessia Boudimou. Banako bonde pour notre sœur Alessia Boudimou. Le baba loba malamu pour la kati na bomo naye. Totomboli mingongo bondela pour notre sœur Alessia Boudimou. Père de gloire, Père de bonté la bandiko bondela. Natiki Seigneur ma sœur Alessia Boudimou dans maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent, les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas. Père na recommandé Alessia na maboko na yo. Nzambo abatela, nzambo asungaka. Père de bonté, Père de miséricorde. Toutes les montagnes de sa vie, nazo brisé en haut. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, n'a brisé toutes les montagnes de la vie d'Alessia Boudimou. Et à la nulle et sans effet. Qui est-il grande montagne dans la vie d'Alessia? Tu seras aplani dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya, nzambe nabikamwa. Nazo recommandé, Koya Alessia, au Seigneur Jésus. Je suis en train de recommander les sangs d'Alessia au Seigneur Dieu. Je recommande l'âme d'Alessia au Seigneur notre Dieu. Je recommande son esprit au Seigneur Dieu éternel. Je suis en train de confier le souffle de vie d'Alessia au Seigneur Dieu. Je suis en train de recommander ces veines, Seigneur, au Seigneur mon Dieu protecteur. Je recommande, ô Père de bonté, Seigneur. Je recommande ces os. Je recommande Nzambe. Natiki nzoto na emobimba, Seigneur, de la tête aux pieds. Ô Seigneur mon Dieu protecteur. Les dieux qui protègent. Protège ma sœur Alessia. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambo a protejaka. Protégez ye, batela ye, libota na ye nyonso na maboko na yo. Natiki Nzambe papa Seigneur, mwana na maboko na yo. Les dieux qui gardent. Tu as dit, laissez les enfants venir à moi. Si que Nzambo e bako batela mwana ye. Et que Seigneur mwana za la santé malade. Na kombo na nkolo Yesu. Merci Seigneur pour la santé parfaite dans la vie de sa fille. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Koloto tondi, koloto notolio. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, alléluia. Bien-aimé, tozo bondela. Pour notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, Tobandiko bondela, le ban Nzambe abatela ye. Nzambe apese sous sagesse et intelligence. La musalam neno apesi Nzambe bako kangela apese toujours santé malade. Tomboli mungongo Tobandiko bondela pour notre Père, le prophète Emmanuel Dodi. Alléluia.
Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, nous recommandons, Seigneur, notre Père, les prophètes émanés d'Audi entre tes saintes mains, les dieux de paix, les dieux qui assistent, les dieux qui amènent à l'existence ceux qui n'existent pas. Seigneur, tu lui as donné ta parole, Seigneur. Tu lui as donné une langue, Seigneur, pour qu'il puisse nous sauver. Tu lui as donné, Seigneur, tu puissant ton esprit, afin qu'il puisse sauver ton peuple. Voilà les ministères que tu lui as donnés, Seigneur. Il est venu avec un message, Seigneur, pour l'enlèvement, Seigneur, tu puissant. Nous voulons, Seigneur, tu puissant, Seigneur. Et que Nzambo Batelaye, la bonne nouvelle et la paix, et ça la manifeste partout dans le monde. Et que Nzambo tondise sous la connaissance côté panayo. Na kombo na nkolo Yesu. Mobateli malamu ezali yo. Totikiel maboko na yo. Nzambo abatela. Nzambo asumaka. Continue toujours à protéger. Na kombo na nkolo Yesu. Papa to kumisio. Tonetolio. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Sois béni, sois glorifié. Au nom puissant de Jésus. Kembo, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. Ok, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. Grâce parmi les eaux. Je suis la terre parmi les hommes. Kembo, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. Zambe. Kembo, Kembo na lingi na mona. Kembo na yo. Namona, Kembo na. Nzambe, Nzambe batela mosali na yo. Nzambe tomona Kembo na yo na nzela na ye. Nzambe tomona ba grande chose na nzela na ye. Nzambe papa batela na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Merci, merci Jésus, Seigneur. Merci le Seigneur, merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Merci Jésus. Merci Jésus. Amen. Amen. Bien-aimé, toko minasuka, to pesi maloba epa ya filo pour naba communiquer. Amen. Amen, amen. Shalom, amen. Amen. Shalom. Pour la parole, papa. Amen. Qui est dans la période de la fête et moisson. En tout cas, félicitations à nous tous. Bientôt là, toujours comme Nasuka. Mais, arrangement est ébélé. Tobandina nous, na autorité pour une exhortation, papa, pesi biso lelo. Ya koyamba ange, oyo kosala mabongologi na citadelle. Alors, ça dépend maintenant de tout un chacun de mettre la main dans la pâte pour na rokende kozwa mapamboli. Tolata esprit ya Eli, ndenge papa outi kolobana biso pasteur bienvenu na butu ya lelo. Et puis, communiquer mosusu eza mpona évangélisation, eza makambo ba 10. Bon, oyo baza concerné bayebi. Oh, pas on a pour ça la main dans la pâte, à signaler, nyonso wana parce que balobi toza la semaine à bilaka biso photo buka mais nzambe pe fois buka nzambe akobuka tango biso toza koteya toza ko évangéliser tozo benga batu baya bazwa salut tango wana nzambe pa kobuka yango biso surtout tia la main dans la pâte pour nous soutenir mosala ya nzambe tolata esprit ya elinde papa na poko ya lelo bon toza toujours wana lundi pour la prière en ligne jusqu'à ce que moisson est aussi là. Donc, on continue quand on continue chaque lundi de 21h à 22h. En tout cas, merci pour la nous participer à pourquoi elle est là. Vraiment, Nzambe tata, Nzamba kolo Yesu, azana biso nyonso. Merci papa pour la parole. Merci. Alors, nous sommes à la fin. Ceux qui placent aux allées côté, les mains, tous à la prière, n'abissent à notre Père. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel, sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien.
Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Les béatitudes, les vrais bonheurs, Matthieu chapitre 5, 3 à 12. Ngata na zolo babino bozozongisa. Amen. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Amen. Heureux les débonnés, car ils hériteront la terre. Amen. Amen. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Amen. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous tout sort de mal à cause de moi. Amen. Amen. Réjouissez-vous Amen. et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Amen. Que l'Éternel efface lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen, amen, amen. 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 Merci. Amen.